C'est quoi ça? Oh, maman, on a Koulouna? On a M23? Oh, c'est quoi ça? Oh, madame, on a pantalon. Mais attends, s'il te plaît. Natiki, on appelle ça un exemple. Oui, 1000 francs, là, 8000 francs. On a un foot de fini. Attends, on est combien? On est combien? On a 8000 francs. Pire de merde. C'est quoi ça? Laisse-moi d'abord. Papa, la personne prend 8 millions. Yo tikana. Yo kangana. Soko respectanga yo kana. Moi c'est la beauté, moi c'est la tendresse. Non, mais je t'ai marié pourquoi moi? Si je sais ça. J'ai mordu le jour où tu m'as. Moi aussi j'ai mordu. J'ai mordu le jour où tu m'as. J'ai mordu le jour où tu m'as. Mais c'est quoi ça? Quel genre de femme? C'est une catcheuse ou comment? Yoka, malembe na. Chuke. Papa, oui. Yoka, tuyuka. Oh, mama. Cardojo. Papa. Pourquoi nini bojoni ba comprendre libala te bino ba jeune? Libala mama ezalaka boye te. Tango ndimi mubali ndima nyosho ya ye ya mabena ina malamu na ye. Tokana ni bongo te papa. Te. Quelque chose boyoka na bongo te libala ezala ba réalité belé. Yo mona boyoka na bongo te mena kacha ndako ikombare te. À part ça, moi si oyo alingaka mubali na ye quelque chose bosoto na ya bomba ango. Moi si jamais kokoma na niveau kole mubali na balabala boy. Isala makate. Je ne dis son excellence à Mangala de Dirbe. Na moi si na maman chanteur Mangala. Yo kachinde bajaraka kimia bon bashwana kate. Babunda kate. Mais là qui sera na balabala te ke bashwana ki babundi. Papa m'a dit que si j'ai donné 8000 francs à manger, c'est peu? Yoka, maman. Équation du second degré. Mais quelle équation? Papa. Oui, mais aucune équation. Tu as tchaka fufu na ndako. Buja la makala. Buja la recho courant. Buja la nyosho emikemike. Oui, mais je moni que ulamba no belete. Lamba tandunda. Okalingi la mère. Papa m'a dit que dernièrement de konanga Dieu merci Mbokani na leki na Waibel. Patine ngambo na pesi Mbokani na Waibel. Na pesi combien? $700 à ta provision. Et après, tu me poses encore la question après. Où est-ce que la provision? Bon, on relève chaque jour. Oh! Maman, si tu as pêché déjà une provision, il y a un sous chaque jour. Bon, on a un coucher, l'obi boya na ndabu na shoshi la. Bon, yep c'est ngana kota ke na musala. Tika yake ni musala. Tika yake ni musala ke ndoluka mbongo. Yo je déclarer 8000 jam ken. Tika yake ndoluka mbongo. To ya lobby, na kenda ka. Na bi mashuti. Yaka, chuka yaka. Kene musala. Mama, tika yake ni musala, ake ndoluka mbongo.
Yo zunga na ndako kendo zo. Embola na bato bakotela ka. Embola na bato bakotela. Ole zali. Moni speak kana betsa nguki. Oza shiro shot. Tala na bana. Lunga. Tata na mama na baswana. Oko yebisanga nana ngabenga kiyo. Ola ningetia babala kwa basi. Mais yebisanga na benga kiyo. Nando so ashadaka kolo. Joueur, nando so joueur c'est bien. Okomo sakana nga. Yebisanga na ngabenga kiyo. Hein? Ari. Olo bate. Na biso olo bate. Pardon, c'est. Ari. Oyebi nga bien na beta ko. Yebisanga na malebe. Na beta on desiko kwa lelo no me manenga no mona mangambu na maboko nanga na kotombola pe na memio ibora na ke kwa kokana kasa prince yebisanga na benga kiyo. Explique bien, chérie. Nando so na Joël Mboma benga beto shadaka kola benga. Explication no. No me mangambu. Telema bandela pesa telema. Yebisanga yi bato ba yebi ke na message ya ko beta. Oh. Mama. Isani. Papa. Tigana makelele. Mubali na ngai. Asola na mwasi mususu ngana za wana nazoyoka, me azokosa ngai. Yo shola mwasi. Nazola mwasi wapi? Papa chikanga simba te. Mubala bweni yango t-shirt na ndaku na libala. Oye explication nini opesa nga papa? Libala nde yango mama libala na bakisa mususu. Mama. Soko lingaka mubali na yo kokoma tina niveau na balabala te. Mubali aja mutu faut respecter ye. Yo pari moi aja mutu ba respecta kaye. Nazo divorcer na papa. Na yo explication bien. Yoka. O divorcer na mubali kaka po yoka zo sona na moi c'est déjà faible. Faible ni. Moi je suis la faible te fa fandi sa mubali na ye, a solo na mubali na ye, ba ju compter. Mama. Lobi buya na ndako na ngai. Ngala shola na bino tu fanda tu shola toujours conclusion to yoka ni tonto zoya apesa ndesko isika okay malembe kazi yoka uzala kwa mbali pe deal boite lobi buya tu futa na tu shola to yoka ni merci papa Stephi papa joa moi kina yo bozo ngata bozo la lisusu ya mabete bukende bushala bulingo lobi to kuta na bino to yoka ni logota sha papa tika biso na ndako kasi atika bino
Michou est des personnes, papa Moutou. T'as dit même ma mère avait une personne confiance. Donc on allait à la troisième 3 jours. Merci pas okele. Omoni nyoso binga mo amour frère. Papa ebo va ça ba coup. Ba couper. Je crois que c'est ba pardon ba ça chose ba c'est. C'est ami pas ya. Je connais assez pardon pas ya. Dès assez pardon mi suka awa. Na c'est pas no va c'est pour un chauffeur. Ya kaka. So abuya. So na été lobi c'est à panne. Abui. Mutu va battre qui en van. Elle est revenue. Comment c'est passé mon frère? Na ebi retika mutema. Bon. Eso ke ba kapo ke pa dire merci beaucoup ba déconner ba wa ibezo. Ba facile ba confi panne. C'est pas pareil. On a koko ulubana bino ngande na koko pesa mino premièrement merci ndenge bondema ki invitation bukansha ye mwasi na ngate Bon na ebege mwasi na te bonga la koni na mwasi mwana mkebo na ba conseil na bimisha mama ajate akendaki campus ake kutikila ndeko na hivi loko kulia Mutazo na hôpital papa. Mutazo bela na hôpital. À part wana ulika na ba flat parce que décembre bana poto ba yaka. OK. Neti touche bwens. Ba yena makengo bwens. Na mama Régine Makengele mère double. Les classes du côté à côté la côté là côté. Papa bo sola na bino. Soki na lobi bongo parce que toucher bwensi azali awa na makengo bwensi na mama Régine Makengele mère double donc bazali awa mama après campus akuleka wana mais oyo na ngaki na shala neti toujours la driner. Oh pardon. Driner. Nini? Bon la vie yo va ici papa ya bo. Oh voilà maman ye. Bonjour maman. Madame, maman moi c'est kitoko, maman exemplaire, maman pela. Ye yo pela moto. Ba couple chuke na kadozo. Na lobi makambo ngana yeya na sepe na nte. Yo ko ya mabato na lo yenge ndenge wana na kata lukongo. Ngana bimaki tena ndana simale yo vamisi bato. Ça veut dire quoi? Le manque de respect. Bon yo bimito yo chinga te point. Bon yo bimito ko. Kama no no. Mama. Yo epelo chana. On a betu la miswa. Ko beta na bato kuna na miswa bato. Omoni yo lelo olamba tina ola. Alo bana, no no ko. Yo be lo wana. Yo be chilo yo. Epela. Epela. Nani ye? Epela chatela nga bi. Osakana ngete na ko yako bojo lo duwa. Mama yese mwezo sa. Mama yese. Allez. Yese mwezo sa. Omayo. Papa, Yo,
ozoba na yo. Omoni yo arrêté. Oko bali na kamu na yo. Omoni bino. Yoka lan. Eza faute na bino te. Tokisa. J'aime le côté à place bientôt. Moi le résultat là. Maman nous les yo. Pone nini yokuza kama kasa zote teka kusima kamila. Omane na jo. Aujourd'hui le bouchon là. Une famille exemplaire. Papa, maman, mon frère. famille, Bien de ce conseil. conseil. Moi je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Mon frère. Michel, c'est bon, non? On vient à mon frère, tout ça, mais à l'église. On a frère l'église, Nabi. On a frère l'église, Nabi. Yo. On a mis un peu sinon, pas y aller, mon nom, babouni, na banane, babouni, basse, moi, c'est un peu babouni. Conseiller mon frère. Yo. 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 Ouais, pour la Michel, s'il vous plaît. Vous allez voir comment t'es pas. Michel. Buyoka le bon te mena kacha ndako ikombare te à part ça na micho ba Mais je te comprends plus moi. ba yena makengo bwenzi na maman Régine Makengele mère double Michel. Comment mettre là au bout de 100 caméras? On fait ça monte ma pression. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût des vivres, en toi mon espoir s'y ravive. Nombreux me jugent par l'apparence, ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance, tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur, car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur. Je m'abandonne à toi, Seigneur, car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur. Même quand je suis dans le parage de la mort, même quand mes proches me jugent à tort, quand je crie, tu viens me secourir. Tu me tiens la main, tu me donnes le sourire. L'ignorance traîne certains ailleurs. Chercher le succès, les joies dire. Mais moi, je ne perds de rien. Tu es l'assurance de ma vie. Je m'abandonne à toi, car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur. Je m'abandonne à toi, Seigneur, car seul je n'ai plus rien.
Donne-moi tes